pamba andekone mundele ya zali komona na tilelo bon tata molimo santo tango ayaki au secours ya nkolo Yesu toyebi histoire ya Simon de Cyrène a secourir nkolo Yesu na kokumbaka ekulusu wana akumbi ekulusu wana sike akumbi bapasi nyonso ya mokili po ete bato na ntango wana bandimelaka nkolo Yesu te bandimelaka ata moke nkolo Yesu te tata molimo santo akumbi ekulusu symbole ya oyo pasi mutu mwindu akomona kaka na se ata po ete mokili oyo ebonga biso nde ngai na yo mutu mwindu azali kokumba mokumba wana kulusu wana ya nkolo Yesu kino moya lelo ekomonanaka te epai kuna bakundela nkolo Yesu epa bayuda epai bakundela nkolo Yesu kino sikoyo ekomonanaka te or mabota wana ebunga ba vrai bana ba Israël parce que papa dienge na lobi na biso epai bakoma juif na mukanda ya Nzambe bino bolongola ka botiaka kimbangiste botiaka kimbangisa Nzambe soka alobi likambo ya kokosaka te elingi koloba ete oyo bazalaka kosalela na tango wana bango kaka bazala na tango papa dienge na lobi soki oza na etango oyo se kosalaki na ba génération elekaki ça voudrait tout simplement dire que ba oyo bazalaka kosalela solo nkolo Yesu na tango wana o balandaka sima ya Simon de Cyrène kata molimo santo ya na sekura nkolo Yesu bango nde bamemaka ya ekulusu wana ti bamemi yango tina kombo ya ntwatila otali mais lokola molini satana akolandaka bantambi ya bana Nzambe bipai nyonso masengini ya mabe ekotaki lisolo ya Noé na bana na ye baye kobota Sem aboti kushi aboti Nimrod maimanso wana masalami kuna na Kongo dia ntwatila mbanda Kongo mais Nzambe pesaki bango instruction bo panzana po te sango na ye tata Nzambe ke na mokili botonga botana botonga sa mokili bango bakangaki likambo na bango ya mabe contre tata volonté tata Nzambe alors biso to panzana te to kotonga ya biso esaleli awa ndako na biso ya mulai pour te concurrencer tata Nzambe to mona pe Nzambe ko banda wapi basali tour de Babel na bango baboya ko panzana omoni mais Nzambe asepela kite apanzi bango na maye na yini noko ya kebele bapanzani biteni eke ipai na ipai oyo Nzambe parce que isika nyonso mbeba ezalaka Nzambe azangaka te na ba o bazana elembo na ye c'est comme na tangu ya Noah mabe ezalaka na kati tout autour la Noah mais y compris na kati libota na ye mais aponi Noah ne lolenge moko pe na tangu ya Nimrod mabe etondaki Nzambe apanzi bato mais tangu wana bato bapanzana iko na matako na tour de Babel bakei mokili mobimba eteni eke Europe eteni eke Afrique de l'Ouest ete bapanzani minoko ekomi ebele ye moko Nzambe akiti aiko s'installer na nkamba Yerusalem presque sikane ya kala o ifale ya botama parce que tango bazali kotuma mama kimpapita akebisi bango bino bozali kotuma ngawa na mwana kimbango o bazali kobelela kimbango kofula mwana boyebaka ete nkolo Yesu akobotama pona kosikola biso mutu mwindu me akobotama na mokili sika epai mosusu awa bondimi ete bokolandile mosika tina yango papa Simon Kimbangu ezali nango kaka prédiction na ndenge ete alakisi ete Nzambe aza na esika ne ya kala oyo akitaki pe lokola molimo santo akoya kosikola mokili oyo na ekeko ya mine fallait aille kobotama na nkamba donc ezalaki planifié c'est pas un fait d'hasard non aille kobotama na nkamba esika ne ya kala ezali tango théologie que Nouvelle Jérusalem esika Nzambe akovandaka esika nkolo Yesu akovandaka esika tata molimo santo akovandaka écoutez esika Nzambe akovandaka baza koyeba za biso tango takiba na mike Dieu est au ciel n'est-ce pas théologie que libonde lié à notre Père qui est au ciel notre Père qui est aux cieux n'est-ce pas oui. Notre Père qui est Nzambe na biso azali kuna na likolo libonde lié universel or biso théologie Yerusalemi
ezali evandelo ya tata nzambe nkolo isu pe tata simokimbango molimo sana. Ça voudrait tout simplement dire que en nous référant à la prière ya nkolo isu notre père qui est aux cieux, cieux yango ezali nkamba. Par déduction, les cieux dont parle Christ na liboneli na ye, c'est nkamba puisque nkamba yeluselemi evandeli ya tata nzambe nkolo isu pe papa simokimbango. Voilà c'est qu'un kamba na miso na biso kimbangisa, et c'est qu'un kamba doit être un kamba na miso obayebi nkamba te. Et papa olobi na biso bakoko na biso tango bapanzani bango bake kofanda na mboka oyo nkolo Yesu abotamaki Yerusalemi. Oyo mutu mususu alobi mbala mususu tokutana ndeko na ngai na musala alobi na ngai mais ngata mozaki na Afrique na banoka na Yerusalemi ezaka na lola. Menzoka ne Jérusalem eza nango awa côté ya Palestine. Donc likambo wana Yerusalemi eza iloko moka kosakana te, eza ya munene. Mais bakoko na biso bayena ekuluzu. Ekuluzu wana ezali wapi papa? Pamba te olobi na biso te. Olobi na biso ke bayena ngona royaume Congo d'Antotila. Esika nini? Tala biso tokolandaka nyonso banzambe na biso kolakisa biso. Biso bakimbangiso tokolobaka te makambo lekela biso kana mutu mpona koloba tolobi. Tozolanga batambi ya banzambe na biso. Papa Simokimbango ye moko yaki na kati na biso alakisi biso makambo mingi. Papa na biso misatu, papa Kisolokele, papa Dialungana, papa Diangena balakisi biso ba vérité oyo makambo nyonso ebombama. Toka mata papa Diangena akendeki na Israël 1961, 1963, 1967 ba voyage nyonso salaki na Israël. Pour zalaki membre de la reconstruction de la ville de Jérusalem pour Diangena. Donc il fallait chaque année akendeki kuna. Azalaki okendeki kuna. Mbula moko akendaka kuna atunaka. Na ba yuda oyo baza kuna, na ba chrétien bazali kuna. Mais bolakisa ngai pai bakunda nkolo iso. Bakoko lakisa ite. Bayebi baroi David, baroi Salomon banani tout ça. Oh emona naka. Mais pona nini oyo nkolo iso esika bakunda nkolo iso kino singo oyo emona naka te. Kulusa mwapi yango emona naka te kuna na Yerusalem. Ayebisaki bango parce mokolo moko koya boko yeba nkolo iso soki kulusu ne ezali wa biso mboka ne ezali wapi. Ndenge kaka ye kotondola biso makambo le 25 mai kuna pa bayuda ayebisaka bango deja. Utali karate na mibembo na ye moko pèlerinage ti na mbata kulusu. Kuna na bakongo. Bakoko na biso bayebaka likambo wana. Kulusu moko eza bisika boye. Bazali komona ngo bisika moko pe mystérieux. Makamu cheza kusala makuna. Papa Diangena ake bisika yango. Papa Simokimbango kiangani akomi kuna na mbata kulusu. Esika kulusu wana ezali. E kulusu de siko ezali yango moko te. Ezali na couronne d'épines o batiaki nkolo isi na moto. Ekomeli kuna ndenge nini. Ekomeli kuna ndenge nini. Mais curieusement kulusu yango bao bayaki kokolonize biso balingaki baarrache yango balongola yango ekomaki mystérieux bamema yango ata na mokili ya poto bakotiango na bamisue na bango bakendeki baarrache yango na makasi na batracteur. Mais bakokaki yango te mbala mosusu balongoli yango bamati yango na mutuka quelques mètres plus tard mutuka ese renversé kulusu yango moko ekilubite ya kozonga na esika nango. Tala mama mikameza bamama kamusi emonanaka na bisika wana na mbata koto kulusu ya nkolo Yesu ezali epai na biso na Congo. Utali kolokela ngo epai mosusu te. Alors soki eye na kati na Congo otebi ke nkolo Yesu akundamaki na Golgotha, n'est-ce pas? Oui, oui. Batie na kulusu na Golgotha. Lelo soko tali bien ba similitude ya histoire ya nkolo Yesu na biso bakimangista. Tala effusion de sang. Papa Dialungana kedoko sala na Kikulukuta. À quelque chose près comme on a Golgotha na Kikulukuta, c'est à peu près les mêmes mots. C'est les mêmes mots. Il y a une sali ba recherche entre les Hébreux na Congo, comme on a ba mumingi et kokani na kati. Kikulukuta, Golgotha, effusion de sang. Nyonso wana bisika nyonso wana ezali komona na kati ya ba Congo. Na kati ya Congo ya Ntotela. Ozomona. Et dans tout ça, le centre de tout ça, c'est Nkamba Yerusalem. Pona nini, parce que Nzambe azalaki kovanda